l'homme mangera de son suaire. Personne n'est obligé ou personne n'est mandaté ni par Dieu, ni par le Saint-Esprit, ni par notre Seigneur Jésus-Christ, ni par la parole de Dieu, de manger sous le suaire des autres. Non. Tu dois travailler, tout moyen, tu dois faire son bon pour travailler, pour que tu puisses accueillir ta nourriture, la nourriture, le pain de ta famille, le vêtement pour tes enfants, des chaussures pour toi-même, les habits pour toi-même, des costumes, le véhicule pour toi-même. Tu dois travailler dans le commerce, tu dois travailler dans le champ, tu dois utiliser les arbres, les herbes. Nous voyons qu'on vend même des herbes pour nous laisser du boile. La herbe, donc on va Congo bololo transformer yango na comprimé ou bien na nivaki, tona kumela batu bamela pona tine te pesa tango so bopikiri katikati na nzoto esokola batu libumu okokotia yango na milandi okoko surnomme yango tozala te bande kutota bafeneya te tomona kaka masumu partout même na biloko oyo etali culture oyo Israel azali kotosa culture na kino lelo oyo mais batu bazali koyeba te bazali kobenga yango bazali kobena masumu nono Kongo bololo ezali sumu te ezali kisi te ezali bokoko te bande kuba bolingo. Nous devons travailler pour nous tous en procurer na lipa na biso pour nous faire na yo kozo costume malam kozo billet à voyage malam kozo 4x4 ya bien. Nous devons travailler. Travailler ce n'est pas à l'œuvre du Seigneur que tu profiter pour nous appauvrir ba mususu pour nous escroquer ba mususu te bande. Tant que tu na Genèse chapitre 3 na verset 17 kokita nazali kotanga ete puis que tu as écouté la voix de ta femme et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu ne mangeras point. Le sol aura maudit à cause de toi. C'est à force de peine, c'est à force de peine, c'est à force de peine que tu entureras ta nourriture sous les jours de ta vie. Il te produira des épines et des ronces et tu mangeras de l'herbe des champs. C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain, jusqu'à ce que tu retourneras dans la terre d'où tu as été pris, car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Bande kuba bolingo awa toza komonete. Sila ki Yahweh komona mutu azangi boto mutu akoyisami Yahweh Nzambe asalaki nini? Yahweh Nzambe na Bibele Nzambe na Israel akendeki na kosala nini? Nzambe akendeki na kolaka na mutu ete lokola obebisi ndanga lokola obebisi kotosa mibeko na ngai Nzambe na bomoi Nzambe alobaki na mutu alobete okolia na pasi na yo kolia na mutoki na yo pozwa lipa na yo na mutoki na yo. Mendeko ce n'est pas que parce que vous avez prêché le Nzambe n'est pas pour retirer mutu. Non, Nzambe akoko so na mutu apamboli yo gloire à Dieu. Mais ils allaient escroquerie te ezala te oza lokola mutu oyo ozali komela baninga makila bala mukana tongo na bamadini na bamoyi na banini bakende koluka yo fande na kaka dimi na offrande yo fande kaka escroquerie non plus oza la cambrioleur te. Chacun doit travailler de son suaire. Awa verset oyo chapitre 3 et Genèse verset 17 à 19 à l'obité était sauf les chrétiens sauf les diacres et non le pasteur ni le prophète ni les bishops ni tribishop ni quadribishop te ni prophétesse. Tout le monde doit travailler. Pour que tu gagnes ton pain, tu dois travailler. Tu mangeras du sueur de ton front. Il faut mon passe mon toke pimayo pour être au kona au lia. Kozela ka mutoke abadinga te, kozala escrote. Yango zo mona ketina na yango, mama na biso Carole. Mama na biso akende kotambola ti akikoya na Indonésie. Bokolanda ye na témoignage to bokolanda bokomona ete matiti oyo Nzambe asali lokola tozali na biso na Congo toza na Congo bololo toza na banzete mosusu oyo ezali na misisa ya bololo oyo ezosala ba nivakine ba chlorine ba nini mpona ntina na biso ete tokoka kobika na yango bandeko esengeli ete toprofite na biloko wana toprofite na misisa wana yango tokolanda technique atiele biso nano tolanda boyoka témoignage ya matiti oyo ya fleur oyo oyo ezali kosala tinino mato.
C'est qui? Bana sumi toza kolanda technique ya cheli biso image tolanda nano ndeko na biso ya mwasi toyoka nini asali ya recherche na ye mpona kokoma na bisika oyo ye asili kokoma po ete toyoka ezali eloko nini bandeko bomoni ete ezali bobele matiti oyo yawe nzambe na bibele akoni lokola na kati na mokili na biso ya Congo toyebi Congo bololo toyebi fumbwa toyebi pondu toyebi matiti mingi toyebi bitekuteku toyebi nani toyebi ba épinard toyebi ba matiti ebele toyebi matembele toyebi ngai toyebi sampu toyebi dibu toyebi biloko ebele na kati na mboka na biso toyebi ba safu toyebi biloko ebele toyebi ba paipai toyebi nini tout ça ezali ko soigner kati na nzoto mais bande kuna biso na Indonésie et pas maman na biso Carole, la femme de notre collègue, d'autres frères, pasteur, Zamba a utilisé un anzela wana ke ko découvrir. Oyo pe ezali ko pesa lisungi na bopikiliki ya nzoto. Bande balobite tozali na corps, âme et esprit. Bande ko babolingo. Ezali na moment moko memba Thomas Paul ko yokete. Thomas Paul azali ko sala pe barafia pour tino ko sunga libota na ko sunga ndoto na ye. Bande ko babolingo. Cela n'est pas un péché. Donc ezali loko moko. Oui. On a évité pour Nazana kati ya mission pardon. Alors bande ko bolingo. Eloko nini ezali ko salema eloko ezali ke matiti lokola bandunda oyo toliaka matiti lokola bafumbo matiti biloko lokola basafu batondolo bapaipai bakoko banini ezali ça jusqu'au pana ezali ko soigner kati na nzoto lelo yo mundele soki azwi biloko wana aniki yango atie mwa produit chimique boyache tobengi yango ekomi produit mosusu alors ezali susu koko okokosomba yango na mboka na biso pas moins de $1 mais okomona bato bazali kosabote yango mais soki mundele aniki yango atie produit chimique batie yango na kati na pharmacie bakole mwa papier kola moko bolikolo na yango docteur akomeli l'ordonnance même soki ezali 50 €, même $100 dans le biais de yango par une semaine okomona mutu ateki meme elamba ateki meme eloko ake kogager eloko na ye mpona ntina ete azwa frais ya eloko wana mais soki balobi na ye ke kamata yango na $1 akolinga te bandeko tokotala lolenge tozali complexe mais lelo oyo soki tolobi ete nzoto ezali na posa mpe na bonzenga ete tosonga yango ndeko lia matembele ndeko lia matembele lia safu lia bilolo ndeko na ngai ekopesa mopikiliki kati na nzoto ekosala malamu mingi ndeko na ngai ndeko na biso ake kodécouvrir ndenge bandeko na biso baindonésien basali matiti oyo ndenge ezali kopesa mopikiliki mpona bafatigue ekosoigne banini mosusu ekokuta katikati na nzoto baorgane mosusu esi elembaki to esi ekufaki ezali na bachampignon ezali kosekena kosekisa yango kopesa courage bopikiliki meme ya tata na mama donc na kati na libota donc kaka ndenge wana mpe na misala na kolemba na basali na nzambe na kolemba na basportif tout ça bokolanda ye moko mama na biso Carole bokoyoka témoignage mpe akopesa témoignage na ye moko ndenge nini akende kokutana akende kosala nini akende ko répondre na ye donc akende kokutana na makambo oyo yango amemeli biso alobi ete nasonga mpe bandeko na ngai kote na ngai bandeko na ngai produit oyo ezali moins cher soki olingi kozwa produit oyo kutana na Epaphras benga na numéro ya Epaphras 0032 bao bazali bana na Belgique 0032 484 69 70 70 ou 0032 numéro inazopesa siko ezali pe na Viber okoko benga ngana yango même na tango okoko benga ngana yango 0032 466 0898 33 okoko zwa ngai même na numéro wana na Viber
ndeko na ngai ezali malamu mingi penza tona Facebook komela ngai donc okozwa produit oyo tokolakisa lolenge nini okozwa produit oyo mpona bao baza na France numéro ya France ezali bokoki na contacter Kazarema to mama na biso ye moko yandi mos mama Carole to ndeko na biso adi londole pe bao mosusu na Belgique boko contacter pasteur Célestin Kibutu Ngimbi ya église internationale de Bruxelles to bo contacter ngai par France direct bandeko babolingo tozali kosungana ezali te ke ezali kisi bamemi yo na médecine traditionnelle te ezali ti oyo komela oyo korecete kir soki ekosala yo mwa motu mpasi kobeti soki kala na nini paracetamol na yo to badafalga na yo komela ça dépend ya borgane ya nzoto ntango eza kosala yo check-up na kati na nzoto koyoka ntango soki motu mpasi ona ezali kocheke check-up kati na nzoto bandeko babolingo l'homme mangera de son sueur ndeko na biso alobi malgré que azali mwasi ya pasteur te aboyi kofandela 10 na mabonza mama alingi kozala cambriolere te alingi ete basala na ye na pasteur bakoti kati na mosala mpona kosunga bandeko mosusu mpe na bakretien na bapayen na nzela wana mpe oyo cela ne signifie pas que soki tolobi boye jésus christ azali na makasi te ezali na moment moko eloko oyo ekokuta moto mosusu aza na faiblesse ya nzoto ayebi meme yesu te ekomema ye ntango aza kosomba yango mpe basali na nzambe mpo tozali mpe kopesa yango koteka yango mpe koyebisa bato bayeba yesu bayamba yesu mpo molimo ebika molimo mpe ebika nzoto ebiki me molimo mpe ebika tondimeli yesu n'est-ce pas qu'il a dit que j'espère que tu sois en bon état comme lolenge molimo na yo ezali na kimia molimo na yo ezali kofuluka na bolamu yango mpe nzoto na yo mpe efuluka lolenge wana ezala bonne santé lokola elimu na yo bandeko babolingo l'homme mangera de son sueur mama na biso Carole atambolaki lelo oyo biso tozali lancé na kati na yango mpona koexcroquer te mais mpona escroquerie te mais mpona ntina ete tosungana na bandeko bien sûr liloba na nzambe ezali komema biso na vie éternelle mais oyo ezali mpe mpona ntina na kosoigne nzoto mpe kosunga nzoto ndenge tosokolaka nzoto oyo na mai ndenge topakolaka mwa mafuta ndenge toliaka bilei po ete apres kolia liloba na nzambe nzoto mpe eza na bonzenge ete elia bilei na mosungi na nzoto oyo bandeko babolingo ce n'est pas dit que tozomema bato na nzela na coutume to mama Carole aza komema bato na nzela na setani te bandeko babolingo bamosusu bokoloba mwasi ya pasteur comment l'homme mangera de son sueur bandeko l'homme mangera de son sueur ndeko eza na difficulté ezala na kati na ndako entre yo na mama ezala kati na mosala ozali kosala faiblesse ntango nyonso ndeko utiliser maxi bien-être okomona lolenge nini bokasi te na yango wana babolingo nanu batémoignage botala nanu eloko oyo bapatiela biso lisusu image wana mpe otya témoignage ya mama na biso Carole mpe des images oyo explication vidéo ndenge ezali koexplike batiela biso na technique botala bino moko eloko nini maxi bien-être ezali kosala kati na bomoi na moto okokomande meme oza na États-Unis ete soki otindi mbongo na yo nakosala enveloppe bien na kotindela yo soki otindi pa mama Carole na Paris akosalela yo akotindela yo soki olobi mpe oza na Paris bokutana ozwa quantité bokoyokana okokutana mais awa na Bruxelles contacter Epaphras meyoko numéro ezali wana mpe contacter pasteur Kibutu Ngimbi mpe ocontacter ndeko na biso jeune garçon aza koya okocontacte ye tuna mituna tokopesa explication landa video malamu landa mpe témoignage ya mama na biso Carole malamu ndenge nini akende kutana na likambo oyo wuti epai na bakoko te ndeko na ngai keba Israele makambo nyonso na bokoko ndenge nayebisaka bino ezali mabe te il y a des points oyo ezali biblique il y a aussi des points qui est démoniaque bandeko na bokoko ya à jeter et à manger na bozambe tokoyi mpe ya à manger et à jeter parce que lelo bana na notre messiaki papa na bango masanga balali na ye est-ce que nous pouvons faire ça non plus c'est ça que j'ai dit à jeter bandeko baboli Thomas Paul asalaki mosala alesi maboko na ye alobi ete ntango toyaki epai na bino nayaki na discours persuadé te nayaki na discours ya flatterie to escroquerie to ya cambriolage te mpo mais tosalisaki maboko na biso mosala mama Carole andimi kosalisa Epaphras mpe andimi kosalisa maboko na ye mosala koteka po ete nazwa ata 5 euro ya ngai mpe po ete namona moya kozwa lipa ya bana na ngai namona moya ete mwa 5 wana tititititi après avoir koteka 500 pièces na kozwa mwa costume na ngai ekobima na kati wana mwa sapato ekobima mwa linete ya malonga mwa billet na ngai ya voyage ekomonana
na boy ko manger, na boy ko escroquer, na boy ko cambrioler. C'est ça, et loko maman na biso Carole, ayeli biso, yango parfois se pe na tche polele na miso na bino, baoy boko zala intéressé, contacter ngai topo na bande ko bazali na Afrique, na libota na yo ndeko na ngai senga, ndeko na yo songola zo faiblesse peut-être na kati na couple na ye, ou bien na nini na musala zali ko sala ndeko somba tindela ye, na kise mode d'emploi ndenga ko utiliser akobika ko salisa mana yango. Pena nzela na prière biloko tango toza koteka yango tango toza koteka yango na maboko na Nzambe toza ko bondela Nzambe atali ko sunga pe matondo mingi bande ko balandi ezalaki ngai wa bino sinzili toyaki na mokili pona ko sala bato ba to pona ko poser bato te to pona tina ko suke bato te bolanda nzembo ya suka choral bikoro batali ko yemba toyaki na mokili pona ko sala kama bete ndeko toyaki na mokili bobele pona tinete to salisana to salisa baninga soko yebi eloko la kisa pe baninga bamona yango basalela yango basepela nango yango wana bande ba boli mukanda na Genèse chapitre 3 verset 17 à 19 était bino l'homme mangera de son sueur Yahweh Nzambe a voir que pour son endetté poso à la tsaki atana Eve bande pour na nzoto ezala couvert ezala kiteke parole verset biblique non poso na nzete poso na nyama nde bakozwa boye basali yango elamba balatisi mo bandeko na ngai tozali bana na Nzambe tozali basali na Nzambe esengeli toyeba ntango mosusu ete Nzambe azali kovisite biso na modelo biso tokani te Nzambe azali koya epai na biso kovisite biso na biloko toza kosabote komona pamba bandeko meka oza na difficulté ya makambo nyonso video etangi meka kobenga meka kosomba produit yo komona yo moko parce que beaucoup de filles eza kolela bato baza kosomba yango na Paris bato ebele baza na témoignage botuna bakoyebisa bino matondo ezalaki ngai wa bino sinzili omoni na bino parfois meyok mpona kozwa lipa ifo nasala mpe boye na motoki le mangera de son suyer mpo nazali koloba mpe alobi ete celui qui ne travaille pas ne mange pas goyigoyi alia te mpo alobi ete tosalisaki maboko na biso mosala po totungisa motu te Abraham soro Abraham abimaki na bibwele na ye po atungisa te mais lelo lokuta etondi baescroquer wana baescro wana bacambrioleur bafandeli kaka balinga banyokwama bateka basala boye yazwa dime nini yo kozwa moto asalaka mosala bazoka te deja badime ba TVA yo dime nini yo oza kozela moto akopesa dime ya salaire na ye combien de fois bande kuba boyo kala ingango kala technique tolanda nano ba témoignage toyoka nano ba vidéo wana explication ya produit oyo maxi bien-être mpe tolanda mama Carole toyoka témoignage na ye mpe tolanda mpe toyoka nani bandeko toyikoro balobi nini Genèse chapitre 3 toyaki na mokili mpona kosala babete Genèse chapitre 3 verset 17 à 19 l'homme mangera de son sueur qui doit t'émerder même kokombola même ko nettoyer koyoka soni te ndeko na ngai il y a pas un seul métier il y a que des sortes de gens bandeko tosalisa maboko mosala to développer po ete tozwa lipa na biso ndenge Nzambe asila kola to changer liloba na Nzambe te bandeko ekomande kouta na likolo te toluka et non escroquerie et non to da bacambrioleur te toluka ndenge mama na biso ayeli biso produit oyo tomettre yango na marché soki yo mpe oza na moyen na mboka ozali luka moyen te osomba mpe quantité obanda mpe kotikela bandeko mpe omona moyen ya kozwa lipa ata 1 euro ya pamba po ete 1 euro fois 1000 pièces ozali déjà na 1000 euro na yo ndeko na ngai kosunga yo matondo bandeko balandi matondo mama na biso Carole mpona découverte oyo matondo ndeko na biso Pasteur molongo ya mama Carole matondo na papa na biso Adi Londole matondo na bandeko nyonso oyo basi bameki produit oyo Medi compagnie na Allemagne matondo oncle JP nyamanyama matondo ngai moko na mekaki yango na yebi eloko nini esalaki nga check-up kitoko papa compagnie la même chose azana yango posa pe lisusu papa eza koya na kanisi dans 2 semaines produit okokomela biso na Belgique ekozala malamu mingi bandeko obenga déjà mpona kopesa banini baadresse na bino soki ngongo ekoki soki mpe moyen ezali tinda par boîte ezali na 25 euros par boîte soki par mois oza kokonsome 4 boîtes na yo ekozala malamu mingi ekopesa bopikiliki mpe na nzoto mpe okomona mpe ndenge ta mosusu bakoloba te okomi elenge boye mpona nini bandeko baboyoni et avec la parole accompagnée aussi avec la prière ça sera mieux bandeko
gagner temps numéro ezali wana bobenga bazali na Belgique bazali na bamoko musulmane bazali na France bobenga mama na biso Carole donc nde epai wapi bokokozwa yango matondo mingi na bino nyonso bolandaki ezalaki ngai wa bino matondo banasomi nakanisi ete tosukeli awa mpona lelo bandeko balandi nakanisi ete ya solo toyaki na mokili mpona kosalaka mabe te toye na mokili mpona koesroke baninga te toye na mokili mpona kokambriole baninga te toye na mokili mpona ntina ete l'homme mange à son sueur toye na mokili mpona koservire nzambe mpona kolakisa na bolingo ezali na escroquerie kati na yango te bolingo ekosalaka mabe te bolingo ekopesaka poison te bolingo ekopesaka mabe te bolingo ezali mpona ntina na kosunga bandeko bayeba bosolo mpe bosolo esikola bango ya solo bandeko nakanisi ete tolandi liyembo mpe tozozongela lisusu kotala video toyoka video explication ya maxi bien être anda toyoka mpe tomona nzete yango mpe toyoka baexplication mpe tokota na kati na video toyoka video ezali kolembola nini mpe toyoka mama na biso témoignage ya mama na biso Carole Nitu toyoka mama Carole Nitu témoignage ye moko eloko nini produit oyo esali kati na nzoto na ye matondo nini tosukeli awa bandeko babolingo bana ya émission ezali ete